sont conçus et préparés pour nourrir et traiter votre peau. Avec leurs ingrédients naturels, les produits Hydraderm ont pour action de nourrir, réhydrater, embellir, adoucir, réparer, régénérer et éliminer les taches, vergetures, brûlures, des boutons, redonner l'éclat du teint de la peau. Notre gamme, la crème de soin du jour pour des peaux saines, non abîmées. La crème de traitement pour des peaux abîmées. La peau de traitement anti-taches et vergetures. Le sérum pur. Produit hydratant, nourrissant et traitant. Ces produits sont l'œuvre d'un citoyen congolais. Produit Hydraderm, fabriqué à base de bave d'escargot, aloe vera et autres. La crème Hydraderm garantit le bien-être de votre peau. La crème Hydraderm garantit le bien-être de votre peau. Na bandeko balandi ya Efrata Mag bisika banso bozali bozalaka penza ebele pona kolanda édition na bino ya mokolo ya lelo nga moko ya bino oyo bozali komona nazali na esengo moko penza ya mvimba pene ya gaya ya kopresentele bino édition ya mokolo ya lelo tika kimia oyo tata mokeli elongo lisusu na mwana Yesu Kristu elinga bikemino banso bisika bozwami. Tofongola bansango penza ya mokolo ya lelo pona kotalisa bino bwe ete nanyango ayebi mokolo ya 25 mai ezali mokolo oyo bakimbangiste nyonso tu ya monde entier bafetaka Noël na bango boyoka ndenge ezalaka penza esengo owapi tolukele yango kombo reportage. Na kati ya mokili tozalaka na ba religion ebele me tozalaka kaka na nzambe moko. Nanyango ayebi église kimbangiste te oyo ekenda nsango pe ekoma universel partout dans le monde entier. Bazalaka na mukolo na bango oyo bafetaka Noël na bango ezalaka le 25 mai. Botala ndenge bazalaka penza na esengo okene na Afrika, na Amerika, na Asie, pe na Europa, na Océanie. Partout na mokolo lelo bafetaka anniversaire na bango le 25 mai parce que ezalaka mokolo oyo Noël nekaka. Papa Simo Kimbangu asalaka musala na etope asala musala yango bakimbangiste ba célébrer yango chaque jour to chaque année ya le 25 mais ndenge ezalaka yango bomona ezalaka penza na esengo botala ndenge ambiance oyo elekaka surtout na église kimbangiste oyo ezalaka centre d'accueil bokena nkamba po bokeli suna mokoto engai partout dans le monde entier lelo fanfare beta maka ekozala kutu deux fois te po juke oyo ezalaka wana bolukela yango kombo botala ndenge ka sentiment oyo ezalaka partout dans le monde entier parce que ezalaka Noël Kembo tata Simo tu yengele. Ok chuku. Bon message nanga na lini ko passer eza que oyo eza likambo na biso bayindo. Voilà. Kolo Yesu alobaki likambo na ye akopesa yango na libota mosusu ekobotela yango mbuma. Ezali histoire ya le 25 mai eza pona bakimbangiste te. Ezali ya mokili mobima. Ezali ya mokili mobima. Boye ya Kolo Yesu na mbala mibale. Eza esengo na biso nyonso monde entier mobimba. Donc tozala esengo ya 3. Lelo ne papa de alunga na bota mikolo Yesu. Oboyi sala mokili na yo. Mobiki tinde yo. Dossier oyo na commune ya Selemba ou na frontière badiading namba la bota la population ndenge babeti mbela liboso ya caméra Efrata Mag dossier ngoza nini érosion ekwe ici banda couper ya passe pe ngoza nini batu ba perdre ba vie na bango yango balelaki liboso ya caméra ya Efrata Mag. Awa tozali na commune ya Selemba ou frontière oyo et Kabola quartier mbala na quartier badiadingi population baza penza ya kolela epai ya bakonzi ya Kinshasa botelela bango dossier oyo parce que baza konyoka ma mikolo na mikolo ndenge ba érosion ezobuka bango bandako eza kokende bango pe ya passe pe bazali susu nini
baza ko perdre na ba vie na bango na biloko na bango ya motuya yango batikala ki sima te ba benga caméra e frata mag bisika oyo parce que ba konzi ba yoka bango ezali le seul magazine on a République démocratique du Congo ma konzi ba yoka ka yango ba benga caméra e frata mag ba sengi e pa ba konzi Kinshasa mingi e pa tata mo konzi soki otiki bango boye bazali konyoka ma pourquoi parce que érosion ezo kabola bango ndambu ba ebite ba kosuka wapi to pe ba kimela wapi yango bete kimbela liboso ya caméra e frata mag. Ok, chuku. Abisona lupasi, tala ba érosion ndenge ezosala. Bandaku, kokweya, il faut que nous les bêtis donc tozalaka mal à l'aise. Éviter soki tokosala ndeni. Mikolo si mkonzi, botala ta ndenge tozonyokwama. Kosoma na nsima eza pasi, kotonga ndako eza pasi, donc souffrance. Aprometaki biso kaka ke akotinda. Netoyebi aotina basaki po babongisa place banani bayoso oyesala tout eza moi bien mais biso quartier mbala na badanding source ya mai oyo ezokobuka biso bandako ngai nazali propriétaire bandako na ngai ekei oyo nasombelaka mwa lipa oyo nakoki bana ozwa mwa 10 000 okende kofuta minerval ya bana classe eza lisusu te nde yango tosenge pa mokonzi ya mboka pa garant de la nation atambola na commune ya Selembao aya ko vivre ye moko akomona ke oui c'est sérieux commune ya Selembao ezoko disparaître na carte géographique ya ville province ya Kisasa plein des érosions plein yango tosenge pa mokonzi yo moko yaka zwa staff na yo okoma na quartier mbala badandingi yo moko ko regrette kita penza na se côté à terrain malula yo moko regretter non c'est possible batake misala soit ne langa oyo selon programme yo moko ko pesa tata mokonzi oya ko bikisa biso awa na kapo to leli mingi ata député moko ayaka lisusu te banda to pesa bango ba voix tilelo bazonga teke ata mwa 10 saki oyo botia na érosion elo kaka tozo momentanément ezoko bikisa biso tozo lona ba madiadia babitabe ba bambu ne yango kaka tozo lala pongi na butu mwa pongi mais soki mbula makasi to lala ka lisusu te tozala ka libusu le banda na bapao kaka na commune ya Selembao na veni Katanga na quartier Badiading population babeti mbela epa ya bakonzi botalela bango dossier kaka ya ba érosion ndenge ezo déranger bango population bazonyo koma yango basolola ki liboso ya caméra ya Efrata Mag reportage. Bisika oyo bozali komona tozali na veni Katanga na quartier Badiading na commune ya Selembao bana ya Selembao tangu bamoni kamera ya Efrata Mag ngai baleli epa ya bakonzi ya Kinshasa botalela bango dossier oyo baza konyoka ma mikolo na mikolo pasi pezali ko renye na kati ya quartier na bango awa Badiading eloko nini ezopesa bango pasi ya motu ezali penza nini érosion tope ba érosion eza ko déranger bango du jour au jour yango babeti mbela epa ya bakonzi soki botiki bango ekozala pasi yango bayebisi bakonzi bo solola tango muke pourquoi parce que baza konyoka na dossier oyo etali ba érosion na quartier Badiading na veni Katanga na commune ya Selembao boka ndenge babetaki mbela liboso ya caméra ya Efrata Mag pour na dossier ya érosion. Ok chuku merci donc papa Fachi papa te vota ki yo à 100% na Selembao mais quartier Badiadingi na yebite soki penza mutu na yo azali na bureau ya Selembao comme bourgmestre oya koki ko suivre papa toza ata na souvenir na yo moko te oya koki ko sunga biso parce que ba érosion ezali ba inondation ezali ba mabulu ezali mais tozolela mais tozozwa suivi moko te samedi to yambaki oyo to yambaki mais tomoni ata réaction moko te na ba action oyo ya yo état que président de la République papa motion nanga kaka yango wana tindi la biso lisungi ya bien pour ça la biso ba caniveau
kaka wana nga papa naza nango. ADH parti cher oyo ekumbamaka epai ya mwana mboka le sénateur Jean-Claude Bayende bazo fêté 21e anniversaire ya parti na bango na Mokuse. Reportage ya Ebube Prod. « 21 ans d'engagement, 21 ans de constance, 21 ans d'une marche résolue du peuple congolais. Tout commence le 25 mai 2005 face aux défis immenses de la République démocratique du Congo. Des femmes et des hommes, mis par un idéal élevé, décident de doter la nation des cadres politiques capables d'incarner ses inspirations les plus profondes. La paix, la démocratie, la cohésion nationale, la justice et la solidarité. C'est ainsi qu'est née l'Union des démocrates et humanistes chrétiens, UDHC en sigle. 3 ans plus tard, fidèle à l'évolution de sa maturité politique, le parti adapte sa trajectoire et adopte définitivement son identité actuelle, l'Alliance des démocrates humanistes, l'ADH. Avec une devise gravée au cœur de chaque action, place sa seconde vie, celle de la nation. Avidé de comprendre les dynamiques des sociétés modernes, il décroche une licence en sciences du travail et un diplôme d'études spécialisées en gestion des ressources humaines à l'Université libre de Bruxelles, en Belgique. De retour sur la terre de ses ancêtres, son leadership naturel les propulse au service de l'État. Son parcours est impressionnant. Député provincial, député national honoraire, vice-gouverneur, puis gouverneur honoraire de la province historique de l'Équateur. Partout où il passe, il laisse l'empreinte de la rigueur et du bâtisseur. En 2023, le peuple renouvelle massivement sa confiance en lui en l'élisant magistralement à la triple casquette des députés provincial, député national et sénateur. Aujourd'hui, c'est depuis le prestigieux bureau définitif du Sénat de la République où il exerce les hautes fonctions des rapporteurs adjoints que cet homme d'État chevronné continue de faire rayonner l'idéal humaniste de l'ADH. Mais une vision n'est rien sans un architecte pour l'exécuter. À la tête du comité exécutif national, le secrétariat général du parti bat au rythme d'un engagement remarquable, celui du docteur Harmonie Bokole. Regardez cette carte de la République démocratique du Congo, des rives du fleuve Congo aux collines du Kivu, des forêts de l'Équateur aux savanes du Katanga, l'ADH s'est implanté partout. Grâce à une stratégie de mobilisation sans faille, le parti s'articule aujourd'hui à travers des structures de base solides, des interfédérations provinciales avec Kinshasa érigée fièrement en vitrine interfédérale jusqu'aux structures le plus proches des citoyens, des fédérations urbaines, communales et rurales, aux sections de quartiers et de chefferies jusqu'aux cellules installées au cœur de rues et des villages de la République. L'ADH n'est pas un parti de salon, c'est une force vivante, une famille politique unie et présente dans chaque morceau du territoire national. 21 ans d'histoire, 21 ans de fidélité à l'humanisme, à la démocratie participative, à la justice sociale et au développement durable. Aujourd'hui, l'Alliance des démocrates humanistes regarde vers l'avenir avec optimisme et confiance. Derrière le sénateur Jean-Claude Bayende, des milliers de démocrates humanistes se tiennent debout, prêts à conquérir et à gérer les pouvoirs d'État pour le bien-être de chaque Congolais, pour la paix, pour la justice, pour le Congo. Heureux anniversaire à l'Alliance démocrate humaniste, place à l'humain. Ayebi marché bayakate et kendan sango ba fond marché oyo batekaka entre na veni Bosenge na tongo moko baye ko bengana bango balobi esika oyo ezokoma maison pona batu batekaka mabaya bayebi te bango bakokende wapi yango babengaki caméra ya Frata Mark Baleli et pa ba konze Kinshasa botalela bango dossier oyo reportage. Awa bozali komona tozali na commune ya Ngiringiri, plus précisément na marché bayaka marché oyo ekena nsango batu basalaka ba commerce na bango batu babokolaka bana na bango bisika oyo mais ya pasi pe mawezali nini entre avenue Bosenge na avenue Bolafa population to ba femme commerçant na ba commerçant oyo batekaka awa baleli
liboso ya caméra Efrata Mag epai ya bakonzi ya ville province ya ville Kinshasa pe batali mingi epai ya vice gouverneur Edi Iyeli Molangi papa social. Pourquoi? Parce que yende azalaka molobeli ya bana ya ngingiri to pende azali notable ya ngingiri. Pourquoi ba mama awa baza konyokwama dossier yango penza ezali nini awa bayebisi bango balonga bisika oyo po sino te bazobuka bazoprivilégié kotongisa batu oyo basala ba maison po bateka ba mabaya yango ba mama basiliki babetaki mbela pe bapesaki ba condition na bango balebi chaque jour à partir ya 12h bakobetaka basifle bisika oyo. Pourquoi? Parce que ezali place balukelaka mbongo wenza bayaka ebanda uta kongo ezala kongo ti lelo ezalaka me bakamo ya pasi ezali mawa soki otali malamu ezali balobi ezali entre Bougumestre ndenge ye mutu azali cause ya koluka bango balonga na esika oyo parce que balobi ba maison de kotisaka mbongo bango bafutaka mbongo ya mike yango boyoka bango moko ndenge balelaki liboso ya caméra Efrata Mag epai ya bakonzi Kinshasa bosunga bango mpo na dossier oyo ezali pasi pe mawa eza nungu eza réalité. Bougumestre ya ngirenge ayaki na wenze Edouard Mwamba Chena Nduku ayaki awa ayebisi ba mama balongwa po bapesa bata mabaya dans 3 jours balongwa po bakotonga bakopesa bango basala badepo ya mabaya alors que marché bayaka ezali conçu espace oyo bazobenga balongwa bazali mpona makambo ya taxe d'étalage. Biso tozosensibilize mpona vente ya patente soko eza anormal moto moko aya aza espace ya monene balongola plus de 300 mama dans un pavillon po bazanga esika ya koteka base retrouve na balabala. Ntango bakose retrouve na balabala yo moko yebisi logo ya mokonzi ya vile ya Kinshasa ezali nini wenze eza balabala te. Donc mutu fo teka na kati ya wenze. So bato bazoteka na kati ya wenze ye Bougumestre alingi alongola bango na kati ya wenze po babima na balabala. Yango biso syndicat topesi modo na mama mikolo nyonso 12h babetaka sifle si makambo ekosi. Po awa nde eza mabele na ye. Eza anormal ke na mabele sika vice gouverneur atia motolu na ye bana ngirengiri banyoka. Tosala na vice gouverneur ayebisi na Bougumestre atike makambo alingi asala eza bozoba soki moto aza na posa ya mbongo aluka mbongo na ndenge mosusu e aluka ndenge ya konyokola population eza malamu te. Donc vice gouverneur mokonzi ya vile akita bozwa likambo oyo mpenza bozwa yango na sembo bosimba yango na kati ya koprotege bamama na kati ya marché j'ai 53 ans d'âge. Na baoteka moni papier. Oh ya ciment. Le point ni beaucoup mais ça coûte la danger. Moi il va jouer du match wana. Les téléphones nda kuna la image bandeko ka basenga ki basenga na téléphone. Après on go yango ni. Point ni boye. Na rien belo moko. Belo so ça capital. Moi, je suis beaucoup de choses. Nous avons 117. Il y a un Scrabble, 118. Alors, il y a un peu de moko. On est un peu de ça, ça va sur la mission. Moi, je suis un peu de temps. Pour maman, je suis un peu de temps. C'est ça, c'est ça. On a un peu de temps. Na quartier Eradi na commune ya Selemba ou population babeti mbela liboso ya caméra Efrata Mag epai ya bakonzi ya régie des eaux botalela bango dossier ya mai ebimaka te ebimaka na pasi me bafartine chaque fin du mois eyaka yango babetaki mbela liboso ya caméra ya Efrata Mag. Ça doit souffrir. Donc, mai biso to ite so ba konti ba bosa na biso so inde ni to ebite. To souffrir mai compte yango di fatima. Ta moni kutu pe kauki kutu exista yango te. Ezana te échantillon otia. Donc, il faut pas na combien encore échantillon. Donc, to ma biso forage à libela. Oso oza mbo forage te za passe. Tala ba conjoncture les lobes olambi, lozuma 10 000 fois olambi. Lobby, to éviter ce qui ndenge ni. Bon, quand je suis na projet ma et comme il na kati, et comme il passe pour mes arata, mais tout souffrir. Ma passe. Moi exact. Donc to comme car les esclaves ya ba forage, to orange yango petala. Et ça aux rapidité et aucun coup na ma esili.
donc ozongi neti nga boye nakendaki lobi babisi nga mai esili nazongi ti lelo mai nakende susu o mai esili donc nazwi mai te donc naza mai kutu te ata ya kolambela eza te ya kosukola kutu naza nango te donc ya forage esili donc ya korégir ezo mpe moi eza te donc pasi na pasi vraiment bamikroza batalebisa mikambo vraiment. makambo etali changement ya constitution population to mpe babama nkongo batikali nsima te babetaki mbela penza ya makasi liboso ya kamera efratamaka epai ya bakonzi boyoka bango ndenge bango babetaki mbela. Reportage ya Ebube Prod. Qui est question pour un changement de constitution et tout ça. Président Lobaki Eloko Moko, il y a 5e 3e mandat. A 5e 3e mandat, mais ceux qui peuple, bazana posa na ye akondima. Parce que pouvoir des alaka peuple, non? Pouvoir des alaka peuple. Et zalata politique na biso, eza ceux qui andenge nini pouvoir des alaka peuple. Ata dictature, batu basu qui sera ba dictateur. Ezala kaka peuple. Il y a lobby, ceux qui peuple aza na posa na ye akondima. Mais a lobby mabete nga na soutenir rango. Na soutenir rango menga nazo senga kaka na papa mokonzi ya ekolo. Asala dialogue te na bapaya. Asala dialogue te na bapaya. Ceux qui total na Afrique du Sud lelo, l'Afrique du Sud lelo ba komo benga na bapaya. Partout dans le monde, bazo bengana bapaya. Ba américain bango moko ba bengani bapaya. Autre yambaki bango awa. Mais pona nini biso bapaya oyo basala ka biso mabe to vanda kaka na bango. Photo lukato yeba bango. To yeba bango to senga bango na kimia bazonga epa na bango. Soki baboyi ko zonga epa na bango mais eza na ba prophétie elobama déjà pour na Congo pe ezali. Fumu Kimbangu aloba eloko moko ke indépendance ya liboso ezalaki politique. Tozozela indépendance spirituelle oyo ekobima réveil oyo ekolamusa peuple congolais oyo ekolamusa ba eli oyo ekolamusa ba disperser baza na monde peuple congolais baza na monde oyo bakima nzala bakima bakenda na bamboka mindele bozomona ndenge mokili ezoningana lelo te. Il faut tozonga boyo bokendaka boyo bokima nzala bozonga na mboka na biso. Président, il faut okabwana na bapaya. Champion du monde ya bagam nyonso tu oyo ezalaka na mokili kombo nango penza ezalaka nini. Hydraderm yo mutu oyo zali na problème ya loposotage to pe bouton nduta. Soki osaleli yango okoza solution po na loposo na yo. Reportage. Les produits cosmétiques Hydraderm sont conçus et préparés pour nourrir et traiter votre peau. Avec leurs ingrédients naturels, les produits Hydraderm ont pour action de nourrir, réhydrater, embellir, adoucir, réparer, régénérer et éliminer les taches, vergetures, brûlures, des boutons, redonner l'éclat du teint de la peau. Notre gamme, la crème de soin du jour pour des peaux saines, non abîmées. La crème de traitement pour des peaux abîmées. La peau de traitement anti-taches et vergetures. Le sérum pur. Produit hydratant, nourrissant et traitant. Ces produits sont l'œuvre d'un citoyen congolais. Produit Hydraderm, fabriqué à base de bave d'escargot, aloe vera et autres. La crème Hydraderm garantit le bien-être de votre peau. La crème Hydraderm garantit le bien-être de votre peau.
bozalaka ya mvimba pene ya Gaillard liboso ebetando eke na bino pona koyoka rubrique na bino moko oyo bolingaka mingi pesa makanisi na yo pona ekolo boyoka makanisi bayike bapesi pona ekolo Congo. Bana Kin, bana Brazzaville, bana Angola, bana Zimbabwe, bana Mibi, bana Somalie, bana Angleterre, bana démocratie du Congo, topesa makanisi pona démocratie du Congo. Bona biso surtout ba jeune ebele na nde ba otambola musala ezate ba jeune ba komba kuluna komela ba diamba poko zanga musala osala ngana mettre en nettoyage à sec na désinfecta bandaku na sokola ba kiti ya diva ba tapis donc musala ngana za nango ya ngwana mais moyen de financement pour ko luka base ko vendre sikama pona encadrer ba jeune pona ba yokola pe musala ngana za nango nde yango eza mwa passe donc ma quantité na osenga na l'état ce qui moyen il faut ko sunga biso ba mettre pour tona maïl ya ko transfert mettre pa baninga pour lobi munata se trouver na kwa na ye na désinfecta bandaku na nika ba kiti ya divan na sokola ba caro ba vite na musala ona yokoli ba na Brazzaville na ya yango na osala ana kata ka tande o moni ba ful ba boa ka bangongi ndenge to déranger na désinfecta bandaku pona ba bangongi nde bato bazoka kimia dosi akala ba konza likolo biso fo ba prier biso ba lukela biso ba moyen ba na minute ce qui base izali ke na tie base place moko na machine ya moto pompe wana lorsque la mituka kosola ba moto kola sabana ndenge nika ba tapi ba kita divan so mutabi musala zu machine wa kia bando bi malosi mambongo na ye za mwa passe pour mona mutasi mba su machete ndi angwano moni makanti nanga na osenga na l'état ba konza mboka so ba yoka image na nga oyo ba meka ko soutenir ngai pour na songa pe ba jeune oyo ba na ba difficulté. Penza esilisaka édition na bino ya mokolo yelelo soki yo pe ozali na makanisi ya kopesa kobuka na te na musika bisika ezali tindela biso yango tokoyeba motie yango penza liboso ya ba etando eke soki bosepelaki na édition ya mokolo ya lelo bopesa lokumu epai na ye moko le grand retour des animés jamais akufa ebube prod bafandaka na nzambe babeki teke azalaki mwana na nzambe ata ba pati bako joma kaka ye moko azalaki derrière la caméra pe na monaki David Mompangi azosala musala oyo pona ko sepelisa ba mama ya Congo nga moko ya bino oyo bozali komona liboso ya betando eke nazalaki na esengo moko penza ya mvimba pene ya Gaillard ya ko présenter bino édition ya mokolo ya lelo. Appelez-moi HM autrement dit aussi mobali oyo azanga mbanda bango nde bambanda na biso na yebisa bino tozomesa na bino mukie penza tokobosa na te pona kopesa quelques partenaires na biso ya magazine Efrata Mag mobimba bisika bozwa là je vois directement le docteur Harmonie Bokole oyo azali secrétaire général ya parti ADH oyo kumamaka epa ya mwana mboka Jean-Claude Bayende là je vois directement en direct de Kisangani Mama Gonda tata mokeli abombo ba susu mikolo ebele na se ya moyi oyo. Et puis tokobosa na te le 3 juillet oyo na zone de Paris et koyinda héritier otana bende akobuka yango. Soki yo pe olingi okoma partenaire na biso ya magazine Efrata Mag benga biso condition eza nango très simple dessin animé jamais akufa ata batutie azala kaka ebube prod tata mokeli abakisoli susu mikolo ebele na se ya moyi oyo tokoloba boye nzambe abatela biso lisusu na mikolo oyo ezali koya. Ok chuku